C'est qu'on conseille des ans la carte il y a Franco outil au sali des ans qu'on a la carte il y a OK Diaz mingi to yoka ba témoignage ezali il faut tout na mituna oyo po toye ba bisika nini c'est ko so ba mbongo ngai moko nazali victime j'ai été déviergé et pas ya moto la nzambe tant na mona mokie lelo na koloba ngo na note mais ana mokolo na koloba bino ba mama ko mema bana bino na bakati l'église au moins nga songola yemba kuna na esika bo omoni ba pasteur ana ba profitera et pas ba sœur ba profitera toujours et pas ba sœur omoni bazo amen omoni bazo kota omoni bino bato bozo pesa bango courage na po bozo mitika bien aimé to lobela bino que église bâtiment eza ya nzambe te église ezali na penza makambo mala moni na kata vie chrétien que non ezalaki na bongo te donc alors on est sur ça na selon mokano nzambe donc il y a pas hasard de sont ensemble à ça ba frère tonton prosper tous avez belé ba maman France donc tous mingi mingi ba mok David et on le les sengo mingi kezalaki ya balé touché vraiment bino boya pona ndeko na biso oya moni pasi senga ba dimbo za balé non no bambongo c'est-à-dire les faits de toutes les nations des disciples soko za disciples Jésus pour ko salo yo asala kité Jésus jamais senga kadi même pas pasteur bazana ba pasteur te ba ba to lokuta même pas les apôtres mais bazana pouvoir mo ya tata na bango dia de yona papa telema papa telema nangui papa telema et ça na comprendre beaucoup viendra à ton nom. Ils séduiront même les Élies. Papa Sunga bisoto zala séduite. Papa Sunga ngana zala séduite. Pati la belle un peu zala séduite. Ouais, Junior Alimia azala séduite. Maman Françoise Tanguy Bangala. Commanda Goliath. Commanda Goliath. Mosikana Hollande. Toye susu kokutana na ndeko na biso Jean-François Ifonge. Jean-François Ifonge tukutana kinaye mikolo sila kikoleka bino nyonso bomonaki. Leo toye susu kokutana na ndeko na biso kasi azali moko te amemeli biso mutu yango biso. Toyebi vraiment toyebi kasi ye moko ako présenter ye. Tokobeleka na kopesa ndeko Jean-François Mbote a présenté les biso pe ndeko amemeli biso mokona lelo Mbote Jean-François. Shalom ma sœur. Nangane sakana bandeko na biso bandeko na bino baye. Amen. Donc le zali mokolo esengo mingi nzamba sali biso grâce parce que je me rappelle un jour c'est écrit dans la Bible Jésus qui s'est rendu au Théa mbalamoko Sainte Vierge Marie aye na bana na ye abina disciple mo bibo kendo biseke mama na bandeko ne bazali banda le Seigneur Jésus-Christ a zongi salobi te boy bisaye mama na bandeko na zali bato bazali. Ça veut dire quoi? Dans le Seigneur Dieu nous donne une nouvelle famille. Alors on lelo oyo famille munene nzamba za ko pesa biso toza ko kola toza ko be ko kola donc toza na ba frère Tanguy toza na ba sœur Bijou toza na ba sœur Mamicho toza na ba sœur Coco le loyer donc toza na ba frère tonton Prosper toza ebele ba maman France donc toza mingi mingi ba Octavine et on lelo ezali esengo mingi nzamba toucher vraiment bino boya pona ndeko na biso oya moni pasi et pas ya ba tout ba lourd ravisseur. Peuple de Dieu, et puis j'espère que l'émission est édifiée pour comme enfin libre parce que Jésus-Christ a roya kozwa bato balandara kakai ce que olandara mutu o nani nzambe ya nani boko tikala amen yango lelo boyoka sœur Coco Madera oyo ngala memeli binoye boyoka sœur na biso et puis jour et ria boyoka sœur Bijou Malonga lo la grâce ndenge to benga kai boko yoka pe makamba koloba o makamba be o ezo salema na milieu ya bana nzambe o eza milieu bana nzambe te milieu ya ba soi-disant homme de Dieu ba côté pour détruire biso ba véritable enfants de Dieu.
Amen. L'autre, c'est un frère, Rolls. Rolls, papa Rolls, ça s'appelle journaliste. Bon, mon ndenge, azako dénoncer Mikolo, yo mutumoro boy, église miel. Donc, il y a église miel. Ok, biso église, c'est comme le corps du Christ. Et ça spirituel. Il y a le lobo, il y a sœur Coco Madera. Ok, merci. Tu as pesa sœur Coco Mbote. Na linga qui avant sœur nanga zo micro. Oui. To sambela nanu. Ok, c'est bon. To sambela nanu po to anéantir ba puissance toute démoniaque. Amen. Yo la linga qui pona lo sambo wana so to obenga frère na biso Tangi na sœur na biso Bijou o to za na bango ba ko rejoindre biso pour te to pelisa moto ya bonzambe. Frère na biso Tangi. Frère Namso Tangi Baya na sœur Namso Bijou tokoka ko prier ensemble tokumisa nzambe na biso. Alléluia. Tobondeli bongo na komona Jésus Christ to recommander mission na maboko ya nzambe na biso ye moko conduire mission o molimo santu et puis to recommander pe frère na biso na sœur Namso ba Hollande ke nzambe abatila bango pe azonga na bango ka ndenga yaki na bango. Tobondeli bongo na komona Jésus Christ. Père de gloire, nous te disons merci, Papa. Comment ne pas t'aimer, comment ne pas t'adorer. Papa, merci, Seigneur, pour la bande de Konabiso. Oh, bah, outi mosika na Hollande, Papa. Baye awa, poete, Papa, et mission, oh, et salema. Poete, Papa, bah, non, bah, allez édifier. Bah, oh, bah, kangami, Papa, na bateau, baye, soi-disant, basé à yo, mais basé à yote. Bateau, baye, qu'on a qu'au dépouiller, peuple na yo. Bah, oh, baye, qu'on a qu'au même peuple, non, enfer. Papa, yango était, Papa, biso, to ye, au tindi biso, poteto, sakola, vérité na yo. Bah, non, balongwa na maboka balou ravisseur bazala enfin libre parce que tu es le seul, tu es mort pour nous et tu es ressuscité pour nous, Papa, et tu reviendras pour nous chercher. Yango te Papa tika te mission oyo édifie encore peuple na yo tika te bande so bato land Papa ba pambola mana comme Jésus Christ. Papa pesa bango kimia, pesa bango esengo, pesa bango bolingo, Papa combattre pona bango nzambe mutu moko te atelemela bango nzambe combattre bango na bakombataka famille na bango oba combattre misala na bango nzambe zala na bango, Papa, que cette émission édifie ton peuple, que le Saint-Esprit agit dans notre sœur Coco Madera ainsi que dans notre sœur qui va faire l'émission, Seigneur. À toi seul l'honneur et la gloire, au nom puissant de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié et nous disons merci, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à ta Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bande konabino aye. Ok, donc ça c'est Coco Mbote, Yemoko à se présenter. Oui, merci beaucoup. Donc ça c'est Coco Mbote, Yemoko à se présenter, c'est Coco Mbote. Bande konabino baye. Natalaka na songo mingi na kombo na Yesu Masia. Tango na lobaka bande konabino baye parce que na yebi ke ban na nzambe belé ba vandi na kati na bitonga oyo ba bengi ba maison feu d'homme, si tu veux. Donc tant bazoka bande konabino baye krio na lobaka ningana eza kri oyo na zongo biska bande konabiso mususu baye. Donc lokumu ezongela kaka nzambe bo sepeleska bozwami mais tokota na kata musuni mingi te bo defendre litoyi boka liloba et puis boka makambo to solola ezala ka pona lokumu na kombo na Simasanza na pesi bande kona ngai mbote ningana ndoko na bino aye. Ok, c'est Coco okoki se présenter na ba bazali kolanda biso, c'est Coco azali nani, c'est Coco auti wapi po to banda maso na biso mkola lelo. Nakumisi nzambe nazali sœur Coco Madera, nazali ancienne danseuse ya tout puissant jazz franco. Donc nasela ki mokili na tango ekoka ki nasela mokili. Je dois vous présenter maintenant la danseuse. La danseuse, une petite fille qui est venue chez moi un jour me demander, Père, je veux travailler avec vous. Je lui ai dit, est-ce que tu pourras vraiment travailler avec moi? Elle m'a dit oui. Je lui ai dit, d'accord, tu dois travailler avec moi et tu dois, au lieu de chanter, tu dois danser dans l'Ok Jazz. Elle s'appelle Coco Zumba.
Merci. Et passons. Donc, Nzumbarette, donc Francorette, mais ce que je suis la centre du Seigneur. Nazana kat Yesu, Nazo c'est la Nzambe. Donc je présente le corps du Christ. Donc Nazana, moi c'est Oyo. Ndekonanga ningana. Moi c'est Oyo akene kotoka mai na libulu. Moi c'est atikaki mobali na ndako alali. Mobali wango angate. Nakena ngo kotoka mai. Nakoma kuna bwene yoko mona. Bia Yesu atelemi. Asenga mai ngana lobi te papa ngala koko peso mai te po biso to sambela Nzambe ya ngombo yo bino boy. Abite soko yebaki ngai nde olinga ko senga ngai. Donc mai yango ezo pesa bombo. Ningana ezali loba. Yango na ganga na bile sali est individuel. Quand on a nazo betela ngo penza lokole ndeko na ngai telema ningana ezapo na blague te. Amen. Ok, les sali est individuel, c'est Koko outil et pas ya Franco na tout puissant. Ok, jazz oyo bino nyonso boye bi ezalaki orchestre moko ya munene vraiment na kati ya mboka na biso Congo. C'est Koko oyo outil na kati na orchestre kuna koko le ndeko bazali ko na biso. Combien d'années yo sali na kati na OK Jazz? OK Jazz mais bon c'est vrai ndeko nanga ningana lisusu ningana libiso ko lingi pe tumbola ka bango parce que Bible il faut qu'on en parle, il faut qu'on toloba parce que nous sommes des disciples, fait toutes les nations des disciples. Wana zali passer na nga iska na outil mais na OK ça c'est que na ngata 2 ans mais na va jaki trop na 2 ans na nga pe mineur. Ma vite. Ok, c'est qu'on conseille 2 ans la kati ya Franco, outil au sali 2 ans kuna na kati ya OK Jazz. Mingi toyoka ka ba témoignage ezali, il faut tuna mituna oyo po toyeba bisika nini c'est koko auti pe na ndenge akomi na mokona lelo. Yango ne sengela soto tuna mituna oyo tozali kutuna mokona lelo. C'est koko au sali 2 ans na kati ya OK Jazz. Toyebi pe toyoka ka ete soko zali danseuse quelque part dans la musique na biso mokili baki sezali. Est-ce que c'est koko au simba ata eloko moko te? En tout cas makamaba kisi na yebi na ngai to moni mutako ko simba kisi eza eloko moko confident babenga ngolo kwa tabou te so muta simba ngo fa bomba te bon so muta simbi kisi fa kana lobi service ngana simbi kisi non ou bien ser nanga tangi frère nanga tangi ngana simbi kisi non. Abibi frère Jeff ngana simbi kisi te eza mutu na mutu abomba makambo na ye wana kati na ba makambo na ye mais ngai penda na zaki na ngana idée wana te. So baninga msu basimba kya ngana yebi na ngana no bina ngana kizunguzungu adolescent. Na bina ngana ba kisu wana te pona bina ki musana ngaka kanenge na lubanga pa on se ton na kota na kada bande ko journaliste na lobi ndenge wuti musiko ye ya yuto land. Dala kandozo solo la la vele. Donc ya ma kisi te ma travail kitoko. Donc nous sommes kende liboso en tout cas kisi ali kamba motonde na ngoloba. Ok, kisi c'est koko asimba na kisi te ndenge bo tukoloba avant 2 ans kasi asimba na kisi te. Bon, bavage pour na répéter ça na j'aime mon travail et puis na bavage pe belé na kola na maboka Franco et puis linga et en plus pour na ki peso Mukongo il pas ki Mukongo. Franco ki Mukongo ngapena ki Mukongo linga mingi makasi et puis pour na linga musana na yebi ko bina 2 fois te. Ok, banda c'est koko auta na OK Jazz. Outi kuna obike obeti 2 ans kuna. Na 2 ans wana ezaki na nini na banda ki na 87 na 87 na banda ki kosala musala. Aye koko fa na 89 na banda ki 2 ans après 2 ans na to voyage na biso to voyage ki pe belé mais aye koko fa na 89 et ça dit combien? Et combien 4 ans? Vous regardez ça. 2 ans wala c'est koko na 2 ans wana Luambo Makiadi asilaki kotika biso c'est koko banda 2 ans wana banda 89 au Franco akufa après wana c'est koko a continuer ki musique to pe c'est koko akendaki wapi te tango Franco akufi. En tout cas tant Franco akufi na comme Nzambe parce que toujours la vérité parce que na koko constater parce que
Sœur Coco Madera, aujourd'hui, Sœur Coco Madera, c'est la chantre du Seigneur, Nena Outi se présenter. Mais tant qu'on a zala qui n'a moukili, tant qu'on fait encore koufi, nazaki mona muke na mona ki baninga otoki na bango, ça c'est la vérité, bakendaki na bango ko luka vi na bango côté mususu neti na ba vitrine ngane en plus na mona mukongo. En plus na mona mukongo, donc na ko kende bongo te nzambe penda limbisa nga, donc ezaki nzela na ngate mutu na mutu na nzela na ye ngana kendeki na nga na Suisse. Na Suisse est-ce qu'on a continué ba classe passée na Kinshasa na zoki grâce ya kotanga te na kende na nga na Suisse na demandé que nanga exil na Suisse na contrat à l'époque et puis nanga nanga mineur na leki nanga na nzela na famille ti na yoko zo libala papa na bana nanga to bimis ko na lege ndeska na komo sala bana nanga donc nga via kindumba en tout cas non ba o ba yebi nga na quartier ba yebi ba benga nga ko de chat na ndenge comme na ngai Sœur Coco Colette nde bakati ndenge zala moto so na ba gothique ba benga nga ko de chat na pesi pe bana bandali mbote c'est ya ko de chat toujours na kata msana na nkolo. Ok, c'est Coco Olongwe Olobike après 2 ans wana après liwa ya Franco otambola ki te. Oyaki mbala moko na Suisse. Avant na Franco ko fato sala ki tournoi. Betaki ba Idret, on est en 87, on était retourné encore en Afrique et puis on était venu moni ti Franco ko faki ngana continent ki na na Suisse na tanga classe. Ceux qui n'ont pas français, le lot, ceux qui n'ont pas français, attends mingi te mes angolou. N'a pas comprendre le on a quatre n'est-ce que nzamba lingaki na lobango pe na komango po na bana e baki ke abana. Ok, siko ndenge to uti ko lobake 2 ans au salaki 2 ans et pas Franco après Franco a kufi au na oyemba mo na Suisse. Yango te o komi na Suisse kuna obali mobali na yo. Te na kutana mbana nga papa bana nga na Suisse o ba ravisseur mi ba pasteur o ba pesi ba professeur le couteau pour mon coupe la so joli na comprendre que nga sopana te mais bon et c'est là. Ok, c'est Coco siko ndenge nini etinda ndenge nini yo okomaki je to na liège to mando botabana na 83 mois na nga ya liboso Naomi botonga na pesi mbote sika zomi na komi Coco ah bon. Moi nga wuti ko bota mwana siko donc moi c'est comme une Kimia comme une Coco Ribi Kimia maman na Naomi ngai donc eze sengomi sunange moni le fruit de mes entrailles que aboti et na komi Coco a jeune donc kitoro mingi. Ok, to sepeli mingi c'est Coco abetaki concert na ye ya suka je crois na itrete oyo to kozwa ba image peso ki to komona yango na kati ya YouTube to kolakisa bino extrait oyo bisika c'est Coco azalaki c'est Coco mingi batu balongwe batu oyo balongwe na muziki o balongwe na ki danseuse bayaka na bonzambe na ba témoignage c'est-à-dire bayaka parce que ba uti komona quelque chose. C'est-à-dire nzamba sali bango grâce moko boye et memi bango ba ko témoigner pour ba landa siko nzela nzambe témoignage ya Sœur Coco eza nini pour lelo okoma na nzambe témoignage nanga eza nini et ça na comprendre maman C'est Coco mingi batu mingi en tant que danseuse so uti na mokili te to benga mokili te so uti na mokili kuna obini mingi po avant ba epa ya bonzambe bayaka na témoignage ube bakutani na likambo moko boye na libana bisika ba uti ememi bango na bonzambe siko Sœur Coco eloko nini yo kutana kina yango po emema yo bisika oyo komi na bonzambe. Tangu wana na zuli bala nanga tata na bana nanga na komi ko bota na boti mwana liboso mwana mibale na komaki na idée que non en tout cas na zope mukanda lokola batu nyonso à l'époque yaki mukanda yaki mwa pasi donc muto azala mukanda déjà na Suisse nga na yaki na mwa mukanda na ngai mais yazalaki pina na mwa problème mais tangu na landi mobali nanga déjà po ba bengani na Suisse nga na landi mobali na ngai na tiki makamkona na kipakte parce que bolingo eza eloko mususu na kata bolingo bakoko benga mutu pe yuma mais eza na kata ki yuma te mais eza bolingo nde yango liloba eza Yesu omoni na landaki pona mukanda na lobaki ke mukanda mtememaki ngai penza na kota na Yesu nazo mukanda na ngai bongo na saka ba business na ngai parce que j'avais toujours l'idée de voyager na baki motkono en coloté na idée ko voyager na saba makamu na ngai na soma balopango na ngai na pona lingaka mingi ko bouger
Je ne suis pas net inaptité. Moi, je bouge. Ok, c'est koko oyaki na oyaki epa ya bunzambe po na mukanda. Ndenga uti koloba yo moko oyaki puza mukanda. Siko olobi ete ezalaki mukalo na nzambe te mukalo na nzambe nini oyako kuta na bisika yo okomeki. Ah. Yaveti. Oyo bongisa kite yo bongisa yango te yo bite na kende epa bonzambe na zwa mukanda après na sima na sala ba business na ngai ezalaki sikoyo mokano na nzambe te mokano na nzambe oyo lobi ezalaki te oyo monaki ezalaki nini mokano na nzambe ezalaki sikoyo ke lelo nakoma chantre du Seigneur ndenge nakomi lelo na nde nazomona mokano na nzambe na parcours nalekaki nayebi te nakutanaki mpe na bamakambo na ngai na kati ntange nakende koluka mukanda eza nango esumaka mukanda te nzambe alekisa ngai nzela wana mpona mona mpenza makambo ngai namoni na kati ya vie chrétien ke non ezalaki nango bongo te donc eloko nyonso ezosalama selo mokano ya nzambe donc ya pas hasard devant nzambe tadi olobi ke eza mokano ya nzambe mokano ya nzambe eza bese ya nzambe bongo te mokano wa nzambe mokano ya nzambe etindaki olekala nzela wana po ete omona yo omoni yango nande obenge ngo mokano na nzambe te sikoyo omonaki nini sekoko amoni nini nzela wana uti koloba moni nini kambu nakutani na ba ravisseur nakutani na ba miyibi ba faux pasteur se déguise à l'ange de lumière soit disant que baza ba pasteur baza na bango ba pasteur te ba to lokuta ezala ngo staff mais baza na pouvoir moko boya tata na bango diable yango na makambo epi anga kanda na bando silika ba comme ça tata na bango ti bakomisaka tata na bango diable po baza bato ya diable bokeba nga naza awa nazobetaka lelo bi bobima na kati ya baeglise wana babatima moi on m'a escroqué par le pasteur qui est bien connu oyo ndenge bolingaka tobetela bango maboko nabeteli bango maboko nalobi nzamba pambola bango toute chose concourt bien ce qu'il aime dit. Ok, pasteur babebisi baescroqué yo biatanzi baescroqué yo nini mbona ngana kene nga kuna osambela nzambe nazo mukana nga na ya na vana mukana nga na sala kana kino soma bana nga lopango na bano sala makamna na kutana ba passer lokuta ba bombeli nga kutuna libala na ngeska na oki somo donc balobi na nga na ba prophétie na bango lokuta na sala église pona ngina mambongo na ngata ya na ngina mambongo na moni ba couple monsieur ata monsieur zana mobali na yo mobali azana makasi mayele ta monsieur ko bomba mbongo ta confie mingi na mwasi ne mabeti ndengo zana papa na biso ta monsieur yo mtu aussi papa penya confia ka yabi ke mwasi na ngai mama na bana na ngai bongo te bongo sikoyo ke église moko boke no lukelo nzambe batali ba yeko kabola bino nanu ba shini bino tango yo komo comprendre bango ba kaboli bino bakaboli bino pena pia neti je bakaboli bino eto kaboli pena bokamoni pena papa zo comprendre surtout do ba aveugle mobali na ngai ba shini nga na ndenga ko sakalati yango na lobite boyebi notre frère Geoffrey Fonga te botika boko koka yete pona yebi ke bolele ba bozolele ba minu beaucoup ça a été parce que ce qui est à nous le plus fort que ce qui est dans le monde et puis on a kanda bon c'est le type séminaire une semaine contre Geoffrey Fonge voilà le pasteur passer le couteau contre Geoffrey Fonge donc moto na nzamba Geoffrey Fonge son Dieu c'est la vérité j'étais déçu makamanga les gars na 2001 ce que 2002 tu le loyo na kuta na ga na passer à lokuta ya ba miyibi ba sala l'église na bango na ko comprendre que église mama beto mon église eza yo ezali ngai amour ezali lo bezo utakat na Yesu mon quand tu aimes quelqu'un tu peux pas le faire du mal. Quand tu aimes quelqu'un, tu vas monsieur ezali Abraham pas comme ça qui m'a mkepo juste à côté po nzamba aluka moi mais tant à ça qui vérité ko yeba na ke te aza moi si Sarah za moi ça Abraham pour nzamba frappe qui roi on comprendre faut la situation ba ko ça na ngo mutako ko ça parce que toi bata mokili mais ba ko so za pede bo kabola batu mama soki ezala ekutu na ngina nzambe te mbenga na kufa baki na objectif na kufa pour makambo lelo bimate eza makambo lelo lobite batongo pe bazaka ka bazo continuer musana bango aya makambo ki a daté
Et puis, professeur Labino Naban Nzambe Bozana Katin, Dieu n'est pas Dieu qui habite dans les maisons faites d'hommes. Corrigeons nous en français. Corrigeons nous en anglais. Au second, le barani. Abazo ko sabino. Bazo ko sabino. Nana moni ba mi yibi na moni ba passer à l'okuta. Ba tana nous penza. Oyebi ki mama no kanga so tam sur 10 semaines. Ozonga anda kukara une fois. Ovana kuna l'église ba bâtiment bo sokola kuna sokona mai sokona nene otika chéri na ndako. Qui dit que ba sœur wana tam susu na mona pe makambango ebele batinda ba sœur musu na kanga bango. Na tala kaka. Nous sommes aveuglement, yango ya Jeff Fongo le tolongola banini tolongola ba aveuglement. Tolongola nini voile, tolongola voile. Voile wana kolonga ndenge nini kolonga na kata mabonde lilo bana Nzambe et koleka kata na kotombo la sainteté. Aimer ton prochain comme Jésus a dit. Mais faut avoir l'esprit de discernement et sagesse, intelligence à qui tu fréquentes. Kolinga tenzamba ganga na tina na yo. Donc la ganga ki na tina nga lebi ah koko péri faute de connaissance. Amen. C'est to robeta maboko. Ah ndingana lisusu mwana na Nzambe. Ndingana. Ok. Ok, batu ba ya solo tobungisa mi po na kozanga koyeba. Vraiment c'est koko abungisa maki po azanga ki koyeba. Nakanisa kuna nde bango Nzamba. C'est wa kanisa ki kuna nde Nzamba zalaka. Kasi akendaki amonaki na ye eloko te. Après avoir kokende na mabanga baminga mabanga ngam nakena Nzamba nakena senga nakena na Nzambe na senga lipa. Nzama pianga lipa na bomo ipo yende liloba na komgo na keso mabanga penda bato baboya Yesu komo na bango bala antichrist bazakaka toko banga bangote na kombo de Yesu masa toko tato la sango malam po bakawana eze bele na tamboli na kata vide de liège wana so take na nou liège oya le ba tele melanga likambole so na zo kosa aya aleka lo ba se koko biso passer na biso bon tala bon mona skona fungolelo kat kuna pete ngana malembe naza malembe Nzamba limbisanga na malembe na na fanga ngama yebisa ko koko brisement tika na ba frère tangi na koko kaboete foka na luba pona bandeko na biso bazakuna na kati boso mona tene l'église na bino tous en gros hein le plus grand église au bobeta kama boko na Liège bolobi voilà passer na biso terre akara na français passer na biso so ndenge nini botela ka ba semence ces église batu bandimi na église na eba kufa kana accident. Moi, quand tu es en train de faire une voiture, tu es en tata, maman, na messe, beaucoup fi. Messe, beaucoup fi. Tu es 4 personnes, 6 personnes. Bon, ce que tu as beaucoup fa. Ba jeune garçon, baza kuna na kata église wana obino beaucoup misa. Wana oke non na plus grande église. Ba yebinga. Ba yebinga no banga bangote hein. No banga bangote. Parce que si on a banga bango ce qu'on a tinzambe wapi. No bande on a bana kati ba robimande ndeko. Eza pona ko flatter te. Za likambo e daté et le lolobité. Nzambe hein. Wa be église hein. Dieu est vivant. Jésus-Christ est vivant. Mais Nzambe ba église eza yo ezanga na kuwa mugo boya beti to kutana biso andenge ni to apina ba téléphone to go benga na leto to sali mabondeli na biso Nzambe na biso ko sala ke bango bacha maboko ba ko ta biso milimo nini ya beti baso bebisa masolo je te jure. Ok, c'est Coco namona ki yo la kata même église na bino wana passer na bino basala ka accident kum batu bakufi surtout na regeta ser na ngamo penza bo ser na nga mingi ata so otambola so moninga na otambola fatel matana bisi ya opianga mbote c'est Coco si descendu parce que je te vis que son âme se repose en paix ser na ngai atiki mwana na ye na mobali na ye na semeki na beau frère bakufa ne kaka na mai c'est ma mai bakuya na mai na église ya bino Liège. Et puis, si il y a une église ou bah jeunes, hein, tu vois les jeunes filles sont comme ça. Bah c'est mon église, bah frère moko, bah koba, ouais mérite ta moi na te. Allez, a mérite ta moi na yo moi c'est elle. Bah ici bango et puis bah nami bah jeune garçon na quatre église wana souvent kaka bata maboma mvo koma mutaliboma fa koma ka mutali koma mutaliboma ya attaquer maboma ndoka mtosa ba fanti ba mari de nuit au nom de Jésus sans effet na nyoso se Coco alobi est-ce se Coco ozana ndeko mususu te o abima na kati mangomba wana oyo akoki koya ko confirmer maloba ozali ko ba poto oyo ozali ko ba akobima te soka le ba confirmer aya na ye ako confirmer na ebi ngate parce que moi c'est sorti bat bibi ko se ko ku faire ne ba Nzambe nga ako asala bango wana na ba pamdil ba ngate
Ouais, bah, panzi na libana ngate. Wana zo yeba yeba bango na zo kota kota. Oui, bah toi na bazan influence. Ya, nana nzembo mobwe. Na liga na yemba. Yemba la. Bien sûr. Ngana sengi senanzambe. Oh. Telema le bosonanga. La kisanganzela ngana landa yo ba faux serviteur baton de bele na mokilo yo bazali na misoko bungisa bana nzambe nzela papa telema na yo papa telema pape kotika biso te na maboko ya banguna satana yebi mikolo na ye komi ya kotange atindi bafo serviteur babungisa bana nzambe nzela ye pujuru yango ya zika ye moko te na kata moto papa telema na yo papa telema pape oh, kutaki na temple baza sala n'importe quoi. Oh, soit qui peut chicoter yo, chicotaki tout le monde. Ulobi babuka yo kotonga ya yo, dans 3 jours, baton. Ok. Vraiment c'est Coco, oyembi kitoko. Uti ko yebisa biso c'est Coco ke ozalaki danseuse. Nzemboneza ya notre frère Geoffrey Fonge, oh ba faut passer ba telemeli. Bino sokola bino bo telemeli parce que yazo bimisa bana na nzambe azo sala mission na ye ngape na ye na ngai pe ko sala pe mission na ngai mukolo oyo nga na kokufa nzamba ko tuna ngai alobi na tinda ki yo parce que Bible lobi allez faire toutes les nations mes disciples ba ko tuna disciples ni yo mimi et ate ke ba passer on a ba tellement ba bino maboko bien aimé baza ba mi yibi baza ba escroc balinga te baza ba escroc parce que bo futela bango loyer loko balingaka kaka biloko mokili bo futela bango bandaku bozo futela bango bozo futela bango ba loyer bozo futela bango ba ndaku ba paresse mi yibi tande ba VIP bino sikoyo bozo sa ba problème moko boye na ba wise bazo ko mema bino biloko tango ko bende wise ko ya lobi yesu ko ya sali banini na ye mais suka yo komi na problème yo moni bazo sambela pona ye mwana nzambe ningana notre frère Defo Efonge. Il fait son travail joli. C'est un serviteur de Dieu. Naza wana nde na lobaki mbala mso pande konanga ya limi ya kenabia. So na tomboli ya Jeff Fonge na bia ya Jeff so na tomboli na komi na idolâtrie lokola ngape na tsaki un moment séduit du ba passer wana. Te botika ba makambo wana le sali est individuel. Les vraies églises c'est toi et moi. Tout péché est privé de la gloire de Dieu. Qui m'a gagné soum. Ce que nous yuma, bisba msuba mona bisba yuma. Parce que nous avons l'amour. Ne car na mai c'est ma mai. Ba ko na mai l'église da bino liège a passer da bino moulou. Et puis c'est quand il y a une église wana jeune, tu vois les jeunes filles et comme mangai et payatapa kindona kokoma omboka basanto na bokonzali kolo na Jérusalem elongo na banjelo yo mitikaki lokola mpate oyo bamemi na batware atakolela te nyonso kaka mpo na ngai ofuteli ngai nyongo o ya masumu mangai tika na yembela yo tika na kumisa yo papa ya yo nanga moto akota te kino mokolo kozonga.
yo mitikaki lokola mpate oyo bamemi na batware ata kolela te nyonso kaka mpo na ngai ofuteli ngai niongo ya masumu mangai tika na embela yo tika na kumisa yo papa ya yo nanga moto akota te kino mokolo kozonga. Merci. Aponanga, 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 ata bafingi batongi balembi na yebi aponanga, yembo kwa lobaki bakofinga biso. Ndeko nanga lamuka na pongi kalate mokili oye kokufa nango mokolo mbasi yako yako kuta yo wapi sala ozonga na ndako libanda mwangu na siya bebisa nzamba zopesa yo tango poyeba ye mokolo kokufa ekokoma trop tard molimo na yo ekokende wapi salela nzambe tango ozali nano na bomoi aponanga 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 ata bafingi batongi balembi na yebi aponanga yembo kalobaki bakofinga biso ningana ndeko na bino aye tomoni yo uti koyemba nzembo awa oyembi nzembo kitoko voix kitoko nazali ko se rappeler que voix oyembi oyo ezali voix ya Tantine Abeti nayebaka nayokaka voix oyo quelque part yemba na ngate wana eza makambo ya nkolo nzembo eza ngate nzembo eza frère Jeff Fonga eza nzembo oyo nga nauti komona na ye namonaki na ye ntango nalekaki miso alukaki nga tomonana tomonani na ye toasuna nzembo mosusu tozosala kala te tozokɔta pa libombe kozala mpo na bino bana nzambe nzembo oyo nazoyebisa bino Papa telema, papa telema, papa telema na yo, papa telema, papa ye. Eza nzembo oyo nazalaki deja tango na yoka kem kwa liboso na monaki na television mwana nzambe nazotana nga bikoma te pardon yoka ngai na bana sambelaka nango na bondelaka nango na benga ye kutu te na bitele bamakambo na zebisa bino basalanga eza bamakambo oyo ezali ke ya lelo lobi te eza daté depuis 2001 ebomelanga libala wana bapasiere mosusu wana kutu na take bango te na bakombo na bango sikoyo namoni bamosusu bakomi kote oyo bamosusu mwasi nako ata soni te Chantal ser koko madera bonjour okanti orabote nga nakoloba po bato banakesa bino babima nzembo wana na babima bana nzambe bobima Dieu n'est pas là eza kaka te au passer sur asali mabeto sambela na ye po na ye oui c'est bien bon ngape ser koko na koko sama po na kwa sama pebele na makambo na kutana on a vie mais je vous dis la vérité biso bana nzambe cette fois se retomber cette fois se remonter mais nzembo oyo ya Jefu oyo to manzembo mo biso mbale na ye nzembo na tozo bimisango pe tozo bimisango eza te to luka na biso wa mbongo te déjà il roule avec une belle voiture c'est encouragé. Nda écoute pour le moment na voiture te mais qui pour te mettre à toi le parce que na ngabilo kwango te. OK c'est à Koko tomoni o uti na mokili oye awa oyaki outi na mokili oyaki na bonzambe différence nini oyo moni na kati na bonzambe na mokili na mokili kutu moi bien na mokili zalango bien parce que ndena ko na talaka franco afutelanga batike ba poto na kenda ba Afrique nyonso pardon excuse na kenda ba Afrique nyonso afutelanga tike na salaki musala c'est vrai musala tolobi musala na Satan c'est bon mais comme singa poto yango mute comme singa poto yango mute salaki nzela wana na linu wana na kutana papa bana nga na poto biso msupeto bote mana biso na ba famille lenda tene ba famille on attend kala to mo famille passe nzela wana mais nzela na kata ba église wana bolingo mutala kaka ndenge ba concurrence ya omone ndolati boye ngende na lati na boye
nauti na ko sangana po biso to sangana na biso na koma na ngala bango mwana nzambe ningana yemba bina ndeko na biso aye na ngolu toye malembe ta po bible nous faut que l'on parle donc to sangana na biso le to sangana ndaku na ngalo bito ko sangana ndaku na yo le bito ko sangana donc ndé na zabona na nga propre na nga calme l'essentiel na let na ngala mbala ngai ke na kende so ko sala so kindeni tala ba concurrence ba bilamba ba concurrence ba car ba kinduma ba boto la bino mibali bazo sala boy na ba mama zeke ba mama madu to ebibino ba mama madu ba jidit to ebibino zeke likola zeke allez c'est comme zeke au mobile la vie non tala le père du mensonge c'est le diable yo moni mama zeke moi c'est ya diabulu ake no personne moi ça n'est pas le asa mo iba ko bamayo ba commencer les ba prière à milali ba 6 jours na l'église moko boy ba sala kaka kufa au moto au nom de Jésus moto ne zonga la bino sur les 450 prophètes à Balibo kita penda ndafo fanga rozala pa rosala dans musala biso to ne ba faute ngi to ali pe ba mama bijou to zembele na pesi pe mbote mingi na mama na ngai maman Bobunga, tantine Agnès jolie. Tantine Agnès jolie. Maman française, maman Foise. Moi c'est papa Langa Jeff Fonge jolie. Merci. Bana nangai pe na pesi binombote mingi. Donc nous sommes là. Tolobani, église ngoza Jeff Fonge. Église ité. Tu écoutes la rappel à ba parc. Avant votre autokutana, tu sembles j'adore comme il prie hein. Il est beau hein, dans le Seigneur. Ok, c'est un coco, on pas déception. C'est un coco, on pas déception. L'album, na l'album moro. Album comme na Cantique Dark. Cantique Dark, il y a déjà fois. Azana ngolu mutu na capacité na ana ngolu ya kotanga liloba nzamba pesi ba makamba ngo balua to kofungola ngo tangu ya ta balema nango bolandi toko ya. On a problème de ça, Nzambe. Autre solo là, on pourtant tant la biso ici poussani c'est coco, ta poussani to solo là. Oh comme un cantique dark. Album comme un cantique dark. Oh comme on est ko yemba mais ça li 10 ans na maboko na ngai mon frère na maboko na ngai na composer kana kata pasi na composer wanzo mona na toilette na vandi bona zo composer kandele. Kizambiki wa kolona sunama wo Kimeme kizambiki wa kolona sunama wo Fumama na bisingebe barakolele Fumama na bisingebe barakolele
aza wana soki akoki kosunga biso lisu na mabondeli enfant de Dieu asala na ndenge moko ke mututu ase retrouver nateka liloba nzambe te nateka liloba nzambe oyebi oyo bato bakokangolama. Ok, c'est Coco, oteka liloba nzambe te kasi tozali ko se rappeler. Oui, to ebi ete frère Patrice Aemba nzembo moko alobi ete liloba nzambe yaki ofele lelo ekomi koteka ma lelo akoma koteka yango. Est-ce que un jour nanga to tata moko te soko za pe moi tata langa bongwana parce que nous sommes là pour évangéliser. Nous sommes des disciples de Dieu. Bango boka na bino sonité. O amona bimana ya bandaki na ebi bimi. Ya je fazana biso tozawana zonga na maboko nzambe mama bobima kuna bobima tani bazomonisa bino pasi bazoboma bana bino te bobima bona na mama mbongo te wolo mpala te zolo koni na te bakokosombelo pe immeuble boye mais toko kufi yango tolobi te nzambe azobenga bino mokolo okufa molimo yokende wa fela nzambe tango zana kote na bomoi. Ok. C'est bébé qui nango. Ok, c'est Coco Tokomi. Merci beaucoup, merci. C'est Coco Tokomi na suka émission la biso liloba ya suka ba mote liloba ya suka poto sukisa poto yamba bande ko mususu ba oba Jean-François Ifonge o tozala bangwa. Na ko sukisa na linga na tosola na frère nanga Tangi. Frère nanga Tangi soki akoki koya kolendisa ba prière le basuka na lobite nzamba pambola libota na ngai nzambe apambola bandeko nango balandi ngai. C'est vrai na lobi yango na moi chaud naza moi chaud parce que ça la passe ya eza kutuma moi brisement te ça la passe parce que na ngai pa mobana nanga mingi na ngai pa bana to bota na bana 5 bon faut ta la bana bana ki to kwa bazo tata la bota ba ngai kilongo. Yatangi Bondeli, c'est un enfant de Dieu qui est brisé. Tellement nous avons besoin de Jeff Fong, si on a la photo na yé, ah ouais, nous avons brisé, il a rempli un esprit. Lui il blague pas, lui il blague pas. Tant avant nanga message ninga parce que naza na caractère moro nga ebo kanga te batu o ba yebinga ba mona ngane timo yuma na nga yuma te pona yebilo akana te parce que longa so na kankana na koma te nga fona za la boye mais lui il blague pas il sort le Seigneur boye et puis bobi arabe telemi wana o toko kwea na biso surtout ba mama ngana o yebanga na ba café la bino boze nga boko sanga nkoda c'est Coco la kati yote to moni la moni pour aller l'autre soki awa to kwa ngo musu to tena to sola. Sachet na moni yo sachet kita ya kae kae okonza bekingai nakamwenga na masumu okonza bekingai otipe na ndako nanga okonza pa olingai alobi nanga lesali rentre na la maison momo ekoti na ndako nanga tout est possible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. Nakamwenga na moyibi, okonza benginga ye. Nakamwenga na kopoma, okonza benginga ye. Nakamwenga na kinuha, okonza benginga ye. Nakamwenga na bushege. Mokonza benga ye, otipena ndako nanga, mokonza pambolinga ye, alobi nanga lesali rentre dans la maison. Momo ye, koti na ndako nanga, tout est possible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. L'heure viendra. Et déjà venu pour les vrais adorateurs adorant le Père à l'Esprit en vérité. Mais juge quoi? T'ai-je pas dit? Si tu crois et tu verras la gloire des dieux vivants. Alléluia.
misala mabe bazobetwa mae bato misala mabe bazobetwa mae ota masika emonani moningo ozali wapi maloba yesu atika lelo ekokisa mie na ndeko na biso Tangi bayaki nzela moko na mama na biso ser na biso Koko tokotuna bango impression nini oyo na maloba nyonso oyo ser Koko asili koloba impression nini oyo bazali na yango tokobanda na ser na biso Bijou impression nini oyo na maloba oyo ser Koko asili koloba yo ozwile yango na lolenge nini mpona kobanda bana nzambe napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya baimpression na ngai ezali ke na makambo nyonso awuti koloba surtout but na biso ezali toza badisciple ya Jésus Christ toye mpona kobeta sete na surtout bamama na kati na mangomba biso bamama tomitiki biso bamama tozokende par sentiment biso bamama tokomi kolanda bapaster lokola je ne sais pas comment le dire. Donc ngai nazali pe mama o nazali na kati église nalandaki pe ba pasteur na kokaki même ko bunda po na kolo te mais na ko pe ko bunda ka po parce que balobi mabe ya église na ngai parce que balobi mabe ya pasteur na nga nazalaki pe moto alolenge wana mais lelo yo na yeko comprendre ndenge na 1 Pierre surtout ko kotanga na 1 Pierre 9 pardon 1 Pierre verset 2 chapitre 2, verset 9. Amen. Vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Alléluia. Amen. Awa biso tozali bato oyo tobengami po tosakola po toloba bokonzi na nzambe po tosakola toloba bokonzi na nzambe po to Yesu mobali ya libala oyo akoya kozwa église oyo ezali nzoto na biso oyo ezali mangomba oyo te etongami na maboko na moto oyo nzambe avandaka su na kati nango te ezali nde biso ngai bino oyo bozotala biso lelo awa na ba internet na bino nde nzambe aponi lelo tokende kosakola liloba na nzambe eno totika kolanda bato oyo batongi babati na ba programme na bango na ba dépouillement na bango ya peuple aider les orphelins aider maman ba veuve nzamba ko pambola yo ibango kutu bango bako bamba bino mabanga yaya nakuta na musumi kolo yo asale rere abina ngabi ça va au bala amona nga na mission amona balanga non ça va ah monsieur c'était bien mais moi je veux te marier mbalanga bongo balanga ah merci libale ye merci nzamba za lokumu namona ka komo proposer nga bio tokende nakino fungola internet mais apesa nga passeport tela ba touche ba osimbisa biso mona nzambe longo la fune voile apesa nga passeport ya mwasi moko boye mais azala rappelle que ça moi sango écouter congolais na belge donc no fungola parce que bakanga na beta boloko bo bana tano ba touche ya bo mama bo to lo batte vraiment. Ok Ser Bijou continue voilà donc ceux qui le longa la temi pona koloba tout simplement nazali disciple ya kolo ya Jésus Christ na lingi ete bato oyo bazolanda ba pasteur bazokoma ba fanatique ya ba pasteur oli ateya Yesu oyo akufelaki na Golgotha Yesu oyo abakamaki na ekulu spona ye mais akomi kolanda pasteur akomi kobunda pona pasteur yango wana nde lelo yo je crois na tangi verset oyo pona kolobake to wuti na kati ya ténèbres Jésus Christ abimisi biso na kati ya ténèbres il faut tozala bayekoli na ye il faut tozala ba oyo bazopanda sango malamu tokotisa bato na mangomba tokotisa bato bayeba nzambe bakende kote ya sango malamu pote un jour l'époux viendra chercher son épouse qui est moi et
toi et l'église qui est le corps du Christ oyo tozo formé awa sikoyo. Voilà un message nazaki nango ya mukia koloba yango wana bobima kati na mangomba oyo esalami na maboko na bato mangomba wana bazolia biso bambongo ngai moko nazali victime, j'ai été déviergé et pas ya moto na nzambe ntango nazali mwana mokie lelo na koloba yango nanu te mais eza na mokolo na koloba bino bamama bomemaka bana na bino na bakati ya l'église o mwana nga songola yemba kuna na esika boye o ekodimi toutes ces choses là. Moi j'ai été victime de ces faux serviteurs de Dieu o babengami ke tosali mangomba basali boye nga nazalaki déviergé. Je vous dis la vérité, nazalaki déviergé na kati ya mangomba wana eza pota monene. Mais merci Seigneur Jésus-Christ parce que olongoli nga na mawa wana olongoli nga na pasi wana oyo evandisa nga na ntango molai na kati na mawa mpe na haine. Vraiment ntango nazoba haine ezali vraiment haine oyo evandaka na nzoto ya moto mpe bebisi vie ya moto. Donc nakoloba nanu lelo nakoloba nanu yango te mbala nsima nakoloba yango mpo boyeba église ezosala nini na bavie ya bana na biso, église ezosala nini na kati ya mabala na biso, église bâtiment ezosala nini na kati ya bomo ya bana na biso na kati na biso moko bamama mama bolamuka. Frère Tanguy micro po ayebisa biso impression na ye na likambo se koko asili kolobela biso awa. Frère Tanguy impression na oyo eza nini? Nakumisi nzambe omoni mama ntango tozoka batémoignage ya boye ezosala pasi pomoni Jésus-Christ alobaki mon peuple périt par manque de connaissance. Bien aimé dans le Seigneur, tant tozo dénoncer makambo boye pona nini bozo sepelate biso tant tozo ya awa tozo bima devant ba caméra ezate pour na plaisir na biso po eza makambo ebele batona bazo sala ba témoignage eze belé tant tozo dénoncer eza pona ko finga batute eza pona ko mettre bino en garde pona ko bimisa bino na bowumbu ya batu wana bien aimé au moins na kotangela bino passage moko vite fait eza na 2 Timothée 3 verset 6. J'ai lu au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Il y en a parmi eux qui s'introduisent dans les maisons et qui captivent les faibles femmes chargées de péchés, agitées par des passions de toute espèce, apprenant toujours et ne pouvant jamais arriver à la connaissance de la vérité. Amen, bien-aimé. Au moins, ba pasteur ana ba profitera et pas ba sœur. Ba profitera toujours et pas ba sœur. Omoni bazo amen omoni bazo kota omoni bino bato bozo pesa bango courage na po bozo mitika bien aimé tolobela rabino ke église bâtiment eza ya nzambe te église ezali yo 1 Corinthiens 3:16 bien aimé tant ozo kende na ba bâtiment wana c'est normal ko sibir makambo wana bien aimé tant bazo sala bino biloko est-ce que bozo trouver ngo normal nzambe azakuna te bien aimé mais gloire soit rendue à Dieu. Il s'est réservé Batou. Et ces belés qui n'ont pas fléchi les genoux devant Baal. Il s'est réservé 7000 hommes à Globango bien-aimé. Au moins, la première génération, il y a Batou, Babandai Makambo, Babungi Nzela, Balandi Maman, Bango tout bakomi pas Maman, Mbongo, bakomi prophète impidique, bakomi na verser à l'okuta pour nous dépouiller, pour nous yiba, pour nous abuser. Bien-aimé. Jésus-Christ avant Kende, tant à ressusciter qui a tourné Pierre, est-ce que tu m'aimes? Pierre a lobby oui, Jésus-Christ a épsé nini, paie mes brebis. A tourné 3 fois bien aimé. Ça veut dire quoi? Occupe-toi de mes brebis. Bino siko ba commerçant spirituel. Est-ce que s'occuper des brebis bampate nzambe? C'est comme ça. Bien aimé. Bomitika kunate. Vérité pas na bango comme un site. Oya dia fa fingi. Na mona ska fingi bango te parce qu'il est écrit. Tolanda bango te maman. Na sala cour ya biblique comme na sala ngo. Amen. Omoni siko bien. Na roye bisabino boye bien aimé. Entre mpate na mokengeli mpate. Nanya koliesa moninga. Nanya koliesa moninga na suika na question na botu na sikoyo ba commerçant spirituel na bino entre mpate na mokengeli mpate nanya koliesa moninga. En tout cas tozela ba réponse na bino na pesi na zongi selo mama. Merci encore. Merci frère Tanguy. To kopesa malo balisusu na ndeko ifonge apesa biso impression na makambo oyo se koko asili ko bela biso. Peuple de Shalom. Ceux qui te coulent le peuple de Dieu, ils allaient pour l'abino. Na pamboli nzambe. Ya on a gagné tangi logo moko. Donc ils allaient na Matthieu 28.
Matthieu 28, verset 18. Jésus-Christ, notre Seigneur de gloire, il a dit, Jésus s'étant approché, je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ, Jésus s'étant approché, leur parla ainsi, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, il a bien dit, allez, il n'a pas dit rester, construire, mais il a dit allez, allez, faites de toutes les nations des disciples. Amoni bien-aimé, les baptisants au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bon, les baptêmes, mais allez faites de toutes les nations des disciples. Bien aimé, il y a un autre awa et c'est pour que ça la disciple. N'engé tozali amoni Sœur Coco, tant à mon équipe sur na émission, Sœur Coco, elle a été révoltée dans ma caméra ko tungsanabo moinaye. Il y a celle qui est mission, tant que nous sommes approchés d'elle et le oyo tozalanaye, toza ko enseigner tel le oyo parce qu'il y a quelque chose que Dieu a mis en elle. Il y a le monde qui bino bouti musika, bouye ko luka Sœur Coco, il y a pour toko tikeye mogote tu vas accompagner de gonabiso pour tozalanaye pour ça l'émission. Toko pek ça a été parce que Sœur Bijou tout le temps a versé mon corps, on nous a dit d'aller annoncer. Nous sommes là pour annoncer. Il y a un monde qui Sœur Nabiso, elle a été dépouillée, même les banaye koufa. Le loba nanaye ceux qui nous embêtent basuka ki wap yango bien aimé mission na zali que bo liba libérer bino bo sala dans le calme to kotanga verset moko mbango wa toza na 1 Corinthiens 14 verset 26 bien aimé et sika moko na nouvelle alliance bino bobengaka église na bino bâtiment botia ba protocole botia soki ba chantre botia soki na nouvelle alliance makambo ezate yoko na nouvelle alliance ndenge to sanganaka. Nous sommes dans 1 Corinthiens 14, verset 26. Bien aimé, dans la Bible, je vais lire au nom du Seigneur Jésus-Christ. Que faire donc, frères, lorsque vous vous assemblez? Les uns ou les autres parmi vous ont-ils un cantique, une instruction, une révélation, une langue, une interprétation? Que tout se fasse pour l'édification. Amen. Donc, c'est ce tango bo sanganaka. Boko sangana ndenge nini? Wazana mwa nzembo ayembi, wazana mwa ndoto alobi, wazana mwa révélation apesi, wazana mwa mateya apesi. Mais le o yango te ndenge bino bo salaka. Kuna soki boye, ezana mutu moko nde ateaka, azana ba disciple na ye, bozo ba disciple Jésus-Christ était bien-aimé. Il faut libérer Bino. Parce que Jésus-Christ viendra chercher son peuple, son église. En d'autres termes, sa communauté. Église, c'est là où 2 ou 3 sont ensemblés au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Et puis, c'est binoté le baptême. Ce qu'on a dans la Bible, baptême, il n'y a qu'un seul baptême. Bien aimé, eux, c'est la vérité. La vérité. Ils la vérité. Nakotanga verset Oyo, Éphésiens 4, verset 5, j'ai lu au nom du Seigneur Jésus-Christ, il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême. Il y a un seul baptême. Éphésiens 4, verset 5, Bananango, Okita. Mais il y a un seul baptême. Nous sommes dans la nouvelle alliance. Le baptême, quand l'eau de la parole te lave, bien aimé, tu es baptisé par l'eau de la parole. Amen. Le pain, c'est le Seigneur Jésus-Christ. La Bible dit, il est le pain descendu du ciel. Et le sang, un jour il a dit, mangez mon corps et buvez mon sang. Le sang c'est la connaissance de la parole de Dieu, c'est qui produit l'esprit, bien aimé. Et l'eau c'est la foi, la croyance. C'est ça le baptême. La parole de Dieu, c'est l'eau de Dieu, l'eau de la parole. L'eau qui produit la parole, ça veut dire quoi? La foi. La parole produit la foi. Bien aimé, c'est ça, c'est simple. Parce que Jean-Baptiste avait dit, moi je vous baptise d'eau, mais celui qui viendra, il vous baptisera du feu et de l'Esprit Saint. Amen. C'est dans la parole. Allez, faites de toutes les choses des disciples. Celui qui croira sera sauvé, sera baptisé. Quand tu crois, tu es baptisé, tu es sauvé. Comme je vous avais dit l'autre fois, moi, il a cru en Jésus. Et en Jésus, c'est pour ça que tout est accompli. Parce qu'en Jésus-Christ, nous sommes vraiment que Dieu vous bénisse, bien aimé, qu'on vous libère. La Bible dit, sortez du milieu d'eux. Soyez des disciples. Famille, offrande ezali c'est Jésus-Christ l'offrande. Botanga Romains 12 verset 1. Tonzo komisaye na nzoto na yo, na maboko na yo, na munoko na yo, ozokanga banzala po na ye. Bien ozo komisaye na nzoto na yo, na molimo na yo. Eza na mbongo te, eza na eloko te. Bakosa yo te, bien aimé, ba libéré yo. Yango vraiment to pamboli nzambe
pour bande ko na so bauti musika pour na ndena bano toujours leki na ngai leki na ngai to na mona ke na mona ga yana ye amen mama Betty donc ba ye lisu lelo et puis biso moko to bengisa bango lisusu dans 3 semaines frère Tangi tazana ba programme nyonso ba koya to ko il y ensemble to ko sepela ensemble pour bande ko no se pe ba mona bango vraiment que Dieu vous bénisse. Merci. Ok, merci na ndenge bosili ko yambanga na mboka na Belgique. Merci na bino ndenge bosili ko répondre na mituna na ngai. Na ko souhaiter bino bonne chance et po ezali combat bozali ko bunda ezali vraiment bitumba ya munene ezangaka oui ezangaka ouais ezangaka binemite banguna bazangaka te bakozala kaka na souhaiter bino toujours bokende liboso. Amen. Tokutani na mbala ya sima. Alléluia. Bambote. Ok. Nazali bambote na ngai na kopesa na Goliath Black Mumbele, na kopesa mbote na Ma Chantal Mambo. Na kopesa na ensemble po bato même basali na kikutia. Babombi bato basali kango nanko. Ils ont besoin ba causer. Pour passer ba concert à te batina mbongo kuna ba pesa ba refela. Ba ke kuna ba ke boma ba tu ba makila banini. Oh sendeni. Ok, na kopesa mbote na Ma Chantal Mambo, na kopesa mbote na ya kuyaluba kevisa, na kopesa mbote na Visha Osil Esprit Supérieur na kati ya Kine, na kopesa na bosanite basito na na bango en partenariat Congo ya sika.net ya Maurice premier na kati ya Scandinavie. Na kopesa susu congosolution.com wana susu ezali site nanga a partenariat na kobosa na te soutien oyo ndeko na biso asengi na kati ya Swede ndeko na biso Tom Bokofo asengi soutien po azali na bitumba na mois ya septembre ou août entre août septembre azali na bitumba azali ko bunda na catégorie ya MMA mix fighting we azali ko bunda azali na kati oyo we kati oyo bunda kala maboko maboko na makolo na makolo oui voilà ndeko na biso asengi soutien vraiment akobunda na mundele na kati ya mboka ya Suède yango to sengi na bandeko vraiment bo soutenir ndeko na biso bozala wana to sengi soutien mbongo te kasi soutien kaka ya présence na bino ekosala esengo akosepela mingi mbote na bino nyonso bisika bozwami mbote na balandi ya masolo ya sika mbote na ba amina nga nyonso ya Facebook vraiment botika malamu tokomi mbala ya sima au revoir. Atakolela te nyonso kaka pona ngai ofuteli ngai nyongo ya masumu mangai tika na yembela yo tika na kumisa yo papa ya yo nanga moto akota te kino mokolo kozonga. Yo mitikaki lokola mpate oyo bamemi na batware atakolela te nyonso kaka pona ngai ofuteli ngai nyongo ya masumu mangai tika na embela yo tika na kumisa yo papa ya yo nanga moto akota te kino mokolo kozonga. Masia. Aponanga ata bafingi batongi balembi na yebi aponanga ye moko alobaki bakofinga biso ndeko nanga lamuka na pongi kala te mokili oyo ekokufa nango mokolo mpasi yako ya kokuta yo wapi sala ozonga na ndako libanda mwangu na ya bebisa nzambe azopesa yo tango po yeba ye mokolo kokufa ekokoma trop tard molimo na yo ekokende wapi salela nzambe tango ozali nano na bomoi
aponanga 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 ata bafingi batongi balembi na yebi aponanga ye mboka lobaki bakofinga biso